Qui vous est-ce? Bonne journée, Nabino. Tout le monde a nos deux extraits. Après tout, Zonga, tout ça, analyse, Nabino, à mon colo à l'élo. Bambote, Nabino, na lingi bino mingi, tout le monde. Quand je dis générique, c'est-à-dire bah, partie intime, maman, bah, zofing, en akati. Dans mon pays, il y a quelques questions d'éducation. Bakali, ouais. Tu dois arrêter. Ouais. Tu dois arrêter. Aux amours, à l'amour de bonne éducation, et pour zapper, maillé l'épée. En tout cas, franchement, Bakali, tu dois arrêter. Quand je dis générique, c'est-à-dire bah, partie intime, maman, bah, zofing, en akati. Dans mon pays, bon, il y a quelques questions d'éducation. Bakali, ouais. Tu dois arrêter. Ouais. Tu dois arrêter. Y a liboso, so Monica Bato, bafanda kana ba ona plateau, balobi ke il faut arrêter, donc c'est grave. C'est grave. De neti côté, oyo vraiment, artiste fali pou pa peki si, mais côté na bango, ba ou peki sa te. Donc ba ou beta générique moko, au mona so sali analyse, les mêmes batou na bango, kuna ba batou na ba landa kaba ona na ba TikTok, na ba nina, ba yena ba commentaire, et c'est bon moni ya fingaka. Quand la landika ne misio ba kamaradi ne ba olo bababi ke at soki olobi ke yo finga kate me o tie life yo fandi o mati si ba tebele ba obeta ba generike ko finga ba mama ya ba papa ya bana ya basi ya ona tie la kibino deuxième estre ya artiste na biso fali pou pandenga lobaki pourquoi li tozo ko mati na niveau ko dépasser ba limite ti na niveau ya bongo Bengi ba mama na ba chef wa caractère donc où il a caractère ya ndenge nini elle si ko na eko raisonner belé na eko comprendre le loco nini émission moko merveille ramba uti au sala alobi ke non alobi ke omoni pepe mwana na ende ya lo bakale alobi ke ya za mwana wa donc pepe balobi ke ye alinga ka réseaux sociaux makasi merveille rambo lobi ke e bando pesa e so momo na ke journée mobima pepe za na nini na téléphone azota la ka émission ya YouTube talaka muto za ka consacrer ko tala ba émission ya YouTube talaka soki muto tala ba nini nini histoire disa bolobi ke grand artiste azo le ke sa journée ne mobima ko tala émission o ezo le kana YouTube abi ye mukutu kutu bando kamo abi après yo vraiment ozana ba courage ko landa émission pourquoi landa ka émission na abi ye kutu na ko bando ko expliquer moni émission na moni ne ba sali kuna bino zo pe boni bo le ka bo sa pe moni o yeba ke muto na ligi grand ko ke pe ki sa te
akokyo peki sate na rando na iko na na babilo ko eleki dernièrement ndenge artiste fali pou pa a peki si bango ba sepelite ba o ba sepelite a bo ba kotika po na groupe na bango moko komi ko gêner bango comment hein côté kuna bo banda ko finga na côté kuna ba peki si bango ba meki ko doser mais yo zo tika te pourquoi quelle motivation nani eloko nina ngwezo motivé nani a otinda o ba kokyo tika te po biloko na bango nyoso sala makana beze ba koki ko sala eloko moko te ko bimise eloko moko te soki ke beze za na terete de na lobaka na lobanka po na to za la vrai de ba nani pepe a sepeli ata mukete fali pupa ko ya ko pekisa ke alingi ba biloko ya bongo te soki ke ba to amemaki na poto ba rete ko so na swana na rezo soso a sepeli na ngote yango ya zo pousser yango na lobela ki bino ne misio ya lobi a ko sikoyo bato ndenge ba artiste fali pou pa peki si ba yoki na bango bino boko so na nani yango komo gêner bato komo gêner même na entourage na ba bando lo babi il faut arrêter de komo pesa na pasi na mawa yango artiste fali pou pa lobi so boko prendre message ne abi trop tard boko futango po atuko loni mango kubuka manga peu ko futa ngona ndenge nini donc eloko nyoso donc malédiction nyoso eza na cause eza kondani attend nzambe ako punir bino hein alobi ngona marque ndenge na bozela te ke okay alobi ke ata trop tard ko futa ngo bia ko kangisa bino bia ko sa bino ndenge nini ata atike lika justice nano ya nzambe za ako punir bino koma bozo lekisa mundelo ti na niveau wana hein buki ne ko toucher de botier générique ko finga bana na batokuna o yazo finga Marco o yazo finga mama na biso nana ozo ba peki si deja baninga na bino pourquoi bino bozo lingotika te pourquoi bozo lingotika te te na sali emission kaka na bando rappeler hein na bando rappeler bon moni depuis nini sorti ya lettre ya artiste na biso fali pou pe bimaki na biro na e bon moni ndenge batu na biso koto ba doze ba osa la ka discussion na bango entre bango mikolo tozo e bate soki jaele na demer pe ba oku fela nini mo ba pickpock na bango bazo sala bo vient jour aloba ne mission ya mama na biso na boduka alobi ke jaele azakana misu jaele azakana misu moko ya ko découvrir eloko moko ba osa la ka ba tira e mana bango mo ba réponse mo ko répondre ka bato yo ke o bazo ko sela bango makambo ke ba osenga mbongo kaka bongo me kote ke na ba guerre na bino batiki me bino botika te chose grave na iko mona papa wana mo nani soki porte parole ya tala na nukaka po balanje ki voice tv papa wana ya mukolo porte parole ya pepe soko soki nani afandi na kiti il faut voir ba propos azo tenir kaka contre artiste Fali Pupa hein contre artiste Fali Pupa benga soki mwana nganga soki nini de bango baligi bezo esilate yango ndo zo mona ka bazolo bakaka ke bakali yo fandaka na TikTok générique ane bandaka ko betama ndenge bakali pe zo beta kuna yo soko rilo bima peka na YouTube bandaka ko kretie po batone bako bima mutu pe obima isute mutu obima isute to prefere ata discussion ka ndenge zo salema atre kaka baser na biso na kote na biso binote bezi na bino to comprendre na oke bino bozaki benefique na bezi wana de bolingi yango boyebi eloko bo benefisa kana ba bezi yana ya koswana biso ko kaisi neti ba tireme bando leka ko finga na bando lekezo ezo lieze bino no bino bo bando sepelande neti pe muto atimbeli bino muto ozonga lisu na potopoto la buzoba wana zate ngana ekaka ko annonce ke mokili bozo mona ba analiste bozo mona ndenge batu batiki me bango bazo continuer sokorire bazo bimakaka emiso sala ki lobby azo traiter kaka fali ndenge alingi hein pe nani pepe azo yoka po avaya na emission wana pepe ndatindi bakali ndenge azo continuer kaka na TikTok pepe kaka ndenge azo forcer azala wana zala na mama si azana loko nina tereta ndenge komo kita umonika mama kambo ya mwana na artiste na Fali Pupa ndenge bozo zala wana makamu na biso zo mata atuka awa to comprendre bino po c'est pas possible hein koswa na pe bongaka oya lobby oya zongisi me baninga ba olo ba isute me bino moko bozo continue siko sorti médiatique ya sokorilo abimeli lobby nini ko chrétien fali abimeli ko chrétien artiste fali pou pa pourquoi hein bozo mona ke li o nyo se bando lekeza ki benefique pona bango me kote artiste fali pou pa aza donc eza benefique pona ete po ye vraiment na atuka carrière na ye na atuka alinga ko plonger ngona monde ya ba bêtises te mais bino bando se pelisa bino
bino bo sepela na nango yango nde ti lelo botinda ka batuna bino ba forcer kaka bato ba komisa bato jusqu'au bout bo zonga kaka non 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 to timbeli deja bino bo soa na bino moko atuko balandi ya Kivu Est TV ba bonne journée na bino bozala bien na senga ka moi partage moi like soko s'abonner na chaîne tetala na ko ya vidéo otie loboko s'abonner bisous.